Ah oui, merci na bandeko tout boza connecté partout bozotala biso na kati ya tindika tindika chaîne epesaka bino bainfo tolobelaka nyonso to makambo etali mboka. Oyebi vraiment mikolo toza kaka tozokende système ya union sacrée ndenge bato baza kosadere boyoki so parti cher après rencontre ya la mère Mende na na ba membre ya parti na ye toki lelo basadere vraiment officiellement parti na esisi baparti na kati ya union sacrée. Tozomona kaka bato baza kobakisa baza kobakisa ba donc sikoyo mpe kobangisa bango bayebi stratégie nini wana FCC bazokende wana surtout na kati ya union sacrée. Tomoni mpe bandeko mosusu koto ya ensemble baza déjà kodéclare par rapport makambo etali cahier de charge ya union sacrée par rapport à partage, donc ekozala mwa compliqué. Est ce que après gouvernement sortir gouvernement union sacrée bato misusu bakolongwa te, bato misusu bakotikala kaka wana? Bomoni mpe ba Steve Mikai bauti kokota, donc bato ebele baza toujours kokota. Lelo tokoyamba mwana mboka Lulu Lumutu bomesana komona tindika tindika. Bandeko ebele bakomaki babi 2022 depuis bandi toluka mwana mboka Lulu Lumutu osola na ye masolo etali mboka, apesa vraiment makanisi na ye malgré bandeko oyo bazotuna bi. Mais stopeka tuna maître, position ezalaka nini? Tomonaka trop mosusu vraiment côté pouvoir, mais est ce que alongo oyo mosusu abi te abandaki liboso kosatake na pouvoir en place, mais doit changer langage? Toza na maître Lulu moko déjà na micro na biso awa. Maître, bonjour. Bonjour Stopira, bonjour epai ya bandeko nyonso ya Tindika Tindika TV, bainternaute nyonso napesi bino mbote. Merci mingi na baremarque bosalaka, merci mingi na basusi na bino boyoka ba ekwa bato mosusu, mais na baoyo nde bamesana nde kofinga nde bodose bofinga mingi te, mais tolingi bopesaka nde idée na idée na bino wana ekopermettre biso mpe toyeba soki tona baerreur. Na bango bayebaka position na ngai te, bayeba yango lelo. Naza côté ya raison, donc nga côté raison eyali côté nazalaka. So oza na raison, obanga na yo te, yaka. So oza na raison te, en tout cas wana nde faut omitungisaka makasi. So oza na raison, eza yango mona ezalaka. Soki moto asali malamu, nabetaka maboko. Soki moto asali mabe, nayebisi moto osali mabe. Donc voilà, position na nga nde yango. Akomi position lelo mpe ozoyebana nde tomoni FCC, Lamuka ya Moïse Katumbi tozo tobaki na union sacrée, sauf kaka Martin Fayulu na kona garder toujours bande na ye. Bon, je sais pas soki union sacrée ekomi parti politique, mais nga nayebi union sacrée eza neti état d'esprit. Union sacrée eyali neti dynamisme moko esalamaki sikoyo, parce que oyebisanga union sacrée baenregistre yango na ministère ya intérieur te. Union sacrée eza, nayebi te eza nini, association eza nini te, ezoyebana te. Mais nga nayebi union sacrée comme étant état d'esprit. Na opesa exemple ezosalama lelo na États-Unis. Na États-Unis mpe tokobenga yango union sacrée, mpona bango babengi na bango union sacrée te, c'est-à-dire basénateur to barépublicain mingi bazali contre makambo oyo Trump azosala. Vérité des urnes eketi kuna, elandi. Elandi kuna vera na mwana azala neti na d'origine congolaise Trump wana, makambo azalaka nango ezalaka neti ya bacongolais. Donc mingi Trump azosala mabe, bato mingi baosepela na ye te, e badémocrate mpe bazosepela yango te. Okomona mwa dynamisme mo esalamaki autour ya bavaleur mpona koloba ke Trump falongwa. Mpona nini? Parce que oyo Trump asali, kotinda bato bakende na Capitole kopanza, bato mingi basepeli nango te. Ozomona même oyo tobengaki chef à file ya parti, mpona bango babengo bachef à file, chef à file ya parti républicain azali mpe d'accord te. Donc mpona koloba ke union sacrée nde yango wana, union sacrée eza état d'esprit. Tokoti na dynamisme moko balobake non, trop c'est trop, bofandi bolobi non, elekaka boye te. Wana nde union sacrée. Mais sikoyo union sacrée oyo yaliki ya baadhésion, bokomona kokoniaki mpe akoya, bokomona eza ndenge akoloba, eza yango kaka ndenge akoloba. Eza na politique komatisa baenchère, chantage politique yango. Donc ozomilakisa mpo bamona yo ke yoza, mpo bazwa yo, ekoma feti epa baningaki tozwi ye. To na bapli kabiliste lokola ba Steve Bikai barejoindre déjà, tomoni bapli emblématique et charismatique lokola bavieux Mende bake déjà facilement. Alors nga nakomi kotuna question: union sacrée yango oyo nde? Sinon tochange kaka kombo, parce que mwala bilongi nyonso tomonaki epesaki biso kanda lobi, tomoni bango ensemble. Surtout bakoya, bakoya na barevendication na bango, sûrement bakoya na baambition na bango. Alors so balingi bazala sincère ntango bazokota na kati ya union sacrée comme état d'esprit, basala mpe badéclaration. Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Store, oyo l'unique shop congolais de Londres, na Grande-Bretagne, oyo tila Londres, ezali kosala fierté ya communauté na biso, et surtout, ya ba homme d'affaires congolais sérieux na diaspora. Oh yes. Secret Elton Store ezali kaka moko. Le sérieux. Accueil na service kitoko na baclient na ye. Avec baproduit na ye. oyo ya première classe ya qualité supérieure oyo nde mabombami ya Eden Store. Oh yes, mokili mobimba eyeba, bamama ya Londres baconfirma Eden Store, c'est le berceau des produits cosmétiques ya solo, produits originaux. Et yes, ezali mpe berceau ya produits alimentaires naturels mpe organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret, secret ya solo oyo ya poso ya mama mwasi kitoko, poso ya mwasi oyo mpenza bazali kolula, poso ya mwasi oyo mobali akotala ye alemba te, poso soki otamboli masanga nsima. Ewi yango nde baproduit ezotekama na kati ya Eden Store na baproduit alimentaire oyo ya Eden Store. Yango nde secret ya cuisine ya mama congolaise. Ewi nyonso kosepelisa mobali na yo ezali pondu, matembele, ngai ngai, ndole, fumbwa, ndunda, bilembwe, oyo nyonso mpenza oyo ekobonga mpo na cuisine na yo ezali. Oh yes, yes, yes. Olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela, olingi mobali na yo atalaka yo lokola mwasi azali kolula sika. Oh yes, olingi mobali na asilisa biloko nyonso otielaka ye na mesa. Secret ezali kaka moko: Eden Store. Ya pamba te ke wana longwe na FCC kuna mabe ezali te. Badéclaration comme quoi, boyoka déclaration bakokoma, bakoloba: "Ngai na longwe na FCC, bolimbisa ngai na mabe nyonso nasalaki bino, naye kocomprendre ke tosalaki mabe, naye kokɔta na Union sacrée. Mais awa naye na Union sacrée, bino nde bokodécider na sort na nga, bisika bokotyanga. Nasengeli oyo te, o primature o non sa te, naosenga te, nafandi mpo nalakisa bino ke naye nanga na purgatoire wana, nandimi." Mais soki kaka Union sacrée kaka, oh, tolongwe koto, toye koto, tolongwe, bajeune wana toyebi yango makasi, bajeune wana toyebi yango fort. Moko d'ailleurs abayiki ke alongwa na UDPS te. Moko azali konyokola UDPS na pouvoir, mais batuni ye place moko, alobiki alongwa UDPS te. Donc bajeu ya bapoliticien wana mike mike, bino oza naïf, bokoya, nga na kokoya nanga te. Mais maître Louis, par rapport à la Union sacrée, tout le monde wana bato ebele déjà mundu na l'ICC, tout le monde déjà ensemble, déjà baza déjà pour par rapport à partage ya mundu na ministère, tout le monde kuna déjà et nous sommes réclamé. Est-ce que partage wana soki lelo esimbi te, bakobimeli ozala ndenge po Olivier Kanto wana kotuter déjà CC? Bon, eloko oyo président mokonzi ya mboka akozala na difficulté ezali ambition, gestion ya baambition. Eza eloko moko eza ya pasi makasi, ozo comprendre? Eza eloko moko ya pasi. Yango moni même na niveau ya FCC, gestion ya baambition ezalaki par sous-traitance. Kabila aza kogérer baambition ya bato na ye directement te, azali na mwa bouclier moko azalaki nango. Yango moni lelo banemi bazwi responsabilité ya kokweyama ya FCC. Donc c'est rare moto apesa faute epa Kabila. Kabila atiaki bouclier po ayebaki politicien congolais, ayebaki abi natya bouclier, natya mwa eloko moko boye. Oza na besoin nanga politiquement aleki epa Nehemi, oza na besoin nanga politiquement aleki. Sikoyo chef de l'État alongoli bouclier wana, abeti yango. Sikoyo korakora, sikoyo bato baye nde epa na ye nde bakorendre ye tâche difficile, parce que bazwa na baambition na bango déjà. E na baambition wana eza par rapport ya stupide aza nani mpo azala chef na nga, ozo comprendre? Yo oza nzoto mike, nga aza nzoto mwa monene, nga moto ya monene boye, stupide adirige nga, ekosimba te. Boyebi te nga azala na poids politique. Yango wana sikoyo bagestion wana nde yango chef d'État akoka te. E période toza nango eza mokuse trop po débat wana ekozala molai. Oyo la guerre sera longue et populaire, donc longue ekozala molai, malentendu, baincompréhension ezoyakala te. C'est le gouvernement sacré tout à watati ba avril mai. Mpona nini ozolinga gouvernement Union sacrée? Gouvernement eza nano sisi mosala te, bozozwa ja Union sacrée pourquoi? Boyebi te toza na système ya bainstitution transitoire, ke chef de l'État akolongwa te atiki vide, ke gouvernement mpe ekolongwa te etika vide. Donc toza na système moko na mboka na biso ya tobenga yango bainstitution transitoire, ekoki kozala vide te. Donc même si le gouvernement est démissionnaire, ozo démissionnaire par une motion de censure, balongoli gouvernement na confiance, eza démissionnaire, n'est-ce pas? Mais kocontinue koassumer baaffaire courante. C'est toujours avec ce gouvernement nde bokosala remise et reprise, n'est-ce pas? C'est ça babenga yango institution transitoire na mboka na biso. Est-ce que vide eza ya gouvernement? Non, mais boni koprojeter déjà eza ndenge nini? Eza lokola oza na mwasi na ndako. Ozoyebisa mwasi na yo ke mariage na nga na osalisa na mwasi mosusu ezala makasi, ezalaka ndenge wana te. Donc il faut osilisa nano makambo ya gouvernement oyo tozala. Donc pour moi, ce gouvernement reste encore jusqu'à ce que gouvernement mosusu ekoremplace na bacondition oyo oyo ya kala ekotaki. Difficulté oyo tozalaki nango ezalaki nini? Ntango tozwi mokonzi ya sika, tomoni gouvernement ya Tshibala ya kala. Nde naolanda vieux na nga azolaka mikolo ke Ilunga Lokamba appartient au passé. Vieux Mbata nazolanda trop vieux mikolo. Démissionnaire déjà, il faut. Azobondela ye adémissionné après ayebisi ke tu appartiens au passé. Mais passé yango ezosila te ti lelo, passé ezocontinue, toza na présent, azoya kaka. Donc pour dire que mécanisme oyo constitution atiaki mpona premier ministre asaute eza démission, ezali akufa, tosouhaite te, ou bien carrément ezali motion ekouta na niveau ya assemblée bisika oyo ye awuti, parce que le gouvernement, c'est l'émanation de la majorité ya assemblée. Ok, yango wana. Alors lelo gouvernement ezoexiste. Ntango toyaki motango, ntango toyaki mpona diminuer mpe tension ya bato basilika te, ntango toyaki tokutaki gouvernement Tshibala. Au lieu topesa confiance epa gouvernement Tshibala na bandenge wana mpona calmer bato, ozokompaninga te, nalingi baproblème mingi te, ane ya sika nalingi baconflit te. Ntango toyaki, tokutaki gouvernement Tshibala. Au lieu topesa gouvernement Tshibala confiance, toyinaki yango. Oyebi nini? Parce que Tshibala autaki na parti politique moko na biso. Mpona bandenge wana bato bakocomprendre. Au lieu tocomprendre ke tokomi na république, tocomprendre te. Biso okanisi kaka toza kaka na baparti politique, toyela mwa eloko wana na niveau ya mboka ya république. Ce qui fait que au lieu totika gouvernement Tshibala assume baaffaire courante, totikaki yango te. Toye kozwa ba prérogative ya gouvernement, tomemi yango na présidence de la République, bisika oyo mwana mboka akomaki premier ministre. Ntango tolobi, mpo tozwa période, biso tokolobaka, tozoloba ezalaka boye te, esimbaka te, parce que toza na système ya principe ya redevabilité. Il faut que institution ezala redevable, mais na oyo eteli makambo ya gouvernement, azala redevable na niveau politiquement devant assemblée. Mais bomemi yango kuna tiko, ndenge nini baparlementaire bakolanda kuna na niveau ya présidence? Bayo tuna, tolobi, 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 tolobi moko ntango ebebaki, ebebaki, babi tozongisa, ezalaki déjà problème. Alors tout ça, même la même circonstance on a. Aujourd'hui, le gouvernement ne travaille pas. Or gouvernement ne peut travailler que dans le conseil des ministres, parce que ministre na ministre azali chef na secteur na ye, akoya na problème na ye, bakutani vendredi, toujours bakotia, babali kodébattre yango, parce qu'il y a certaines décisions eutaka kaka na conseil des ministres. Toza bloqué, toza bloqué. Po ani basi biso ke non, mwa problème ezali na baalimentaire nde bayebisi biso mwa koyokana te, eza mwa conflit ingani, mwa conflit. Or toza na république, nazo insiste, bamakambo ya conflit wana ekoki koleka te na république. Or qu'est-ce que moi j'aurais préféré? J'aurais vraiment préféré que le chef d'État a convoqué ma conseil des ministres, basanganaka, badébattre makambo ya mboka. Malgré le gouvernement eza démissionnaire. Démissionnaire en quoi? Gouvernement asali nini mpo akoya na liba? Nde gouvernement eza te mpo nani baforme gouvernement te, mais mpa na biso gouvernement ezalaka déjà. Ce n'est pas soki neti onomme informateur, automatiquement gouvernement ekwei. Atako gouvernement ekwei, soki eza na cas wana, le gouvernement, il faut continuer koassumer baaffaire courante. Donc il faut continuer koswanaka, kosololaka. Lelo napesi yo exemple mibale. Willy Bakonga alobi ke, ministre Willy Bakonga alobaki ke faut bana bazonga le 5, mais le 5 ezali mardi, je suis ezali mardi boye, certain mardi. Mardi, mardi, ouais. Mais ti dimanche azali na confirmation te soki bana faut bazonga to bazonga te, parce que Covid ezali. Or gestion ya Covid, ministère azogérer yango, ministère ya santé. Vieux Willy alobi boye: naoluka master na nga ya ministère ya santé, natuna ye soki bana bakozonga samedi e bakozonga mardi. So nga na mituna ye question: Willy Bakonga aza na pôle nord, ministre ya santé aza na pôle sud, moye bakutana eza te. Or il fallait kocréer rencontre wana na kati ya conseil des ministres, de manière à ce que ezalaka Willy Bakonga koposer problème, ministre ya santé a réagir, ministre ya finance alobi, ministre ya intérieur alobi, basali débat, bazwi option. E ndenge ezoleka na France, ndenge ezoleka na Belgique, na ba Grande Bretagne, bagouvernement ezosangana mpona kogérer. Nous n'avons pas seulement la crise politique totia liboso togérer, nous avons aussi cette crise sanitaire oyo ezali mondiale, il faut togérer. Or, dans cette crise sanitaire, na poto basali loi ya état d'urgence sanitaire. Or, loi wana bato basalaki yango, badéputé, période kaka crise ezalaki makasi ya ba coronavirus ebandaki. Mais mpa na biso awa akwesi mabunda. Eza te, loi wana eza te. Tozolobela eloko moko te metali mambo ya sanitaire. La fois passée, tokaki o ministre moko azwaki l'arme, azongisaki, bazocontrôle te, batuna ndenge nini. Donc niti ete IGF koloba mbele mbongo wana mbele ezongaki te, babi mbongo wana ezongaki. Koto 7000 na mabunda. Bon, kote oyo ono il faut 12 millions moko boye, il faut permettre biso tolongola Ilunga Lukamba. Biso bi ah, Rwanda tofingaka bango wa, mais bazosala déjà mbongo na bango, babimi, babimisi déjà parité na yoka 12 millions. Mpe kaka tala montant ya présidence na Rwanda mpe nayokaka eparité 12 millions moko ebimi mpo basala session extraordinaire te mpo balongola mabu, balongola Ilunga Lukamba. Mais kuna epa na bango babimisi mpo basomba bavaccin. Donc tala, pays ezoprévoir, atali geste barrière ezaka banini, eza mpe vaccin. Na Israel, soki vaccin eza 100 $, Israel babia babimisa 140 $. Donc po abimisa ebele mpo azwa. Donc bapays nyonso lelo ekomi gestion par rapport ya vaccin mpona koprotéger population. Mais chez nous ici, tozali pressé, tokende kokutana biso nyonso 500 sans tenir compte ya geste barrière, bamasque. Mpo ta nini? Mpo tokweyisa Ilunga, parce que tolobi Ilunga akomi moto apase. Tala constitution na biso ya mayele makasi ya 2006. Notre constitution ya 2006, ça se référaki na crise elekaki na 1960, na loi fondamentale ya le 19 mai 1960. Loi fondamentale yali loi edirigeaki biso période wana. Article 22 nango elobaki ke le président nomme et révoque le premier ministre, point. Ebendaki makelele. Makelele wana, barappeler biso yango na kati ya exposé de motif na biso ya constitution, pour dire que crise ya illégitimité ya bainstitution na baanimateur ebandaki wana. Lelo tozali na droit te ya koprépare mbetu ya illégitimité mosusu to ya bacontestation mosusu to ya bainstabilité mosusu. Non. On vous dit que le président de la République nomme le premier ministre au sein de la majorité après consultation de celle-ci. Donc ici, nous sommes dans un système où le président de la République akozala na collaborateur na ye, mais lequel collaborateur akozwa ye na kati ya majorité après consultation. So batiaki mo wana après consultation, elingo oloba nini? Elingo olobaki le chef d'État peut aussi se retrouver devant une majorité oyo azocontrôle te. Akozala na obligation ya koconsulte bango en vue que, au regard de l'article 91, batravailler en collaboration. Mais biso tozwaki malchance ya kozwa Mobutu 32 ans, ya kozwa Mzee, et puis ya kozwa Joseph pendant 18 ans. Bazalaki na majorité na maboko na bango. Yango moni toza kocomprendre te ke chef de l'État aza na droit ya kobinomelaka bapremier ministre na volonté na ye te. Le chef d'État peut arriver à ce point là soki azali leader ya majorité na kati ya assemblée. Mais comme na kawa ya biso ezalaki ke chef d'État aza susu leader ya majorité parlementaire te, il faut kaka se concerter na majorité. Tokomi na devant situation wana. Alors, par rapport à ça, sens ya mboka oyo tobengaka sens ya patriotisme, ya nationalisme oyo ezali kopousse biso tobake tokomi na état de droit. Naza homme d'État, epousse nga na adopter position moko ya koéviter conflit mpo edéstabiliser biso te. Les autres comprennent pas ce. Alors je ne peux pas comprendre, aujourd'hui nous voulons à tout prix kosala la reconfiguration ya assemblée mpo ekóma na majorité na biso, comme si tozobosanaki assemblée wana. Tozolinga kosala reconfiguration wana, eza na barèglement d'ordre intérieur oyo etambusaka yango. Ça aussi, c'est un problème. Alors, quel est le conseil que je pouvais donner? Ezaka moko: tozongisa baconseil des ministres, parce que na kozongisa baconseil des ministres, chef d'État ozala na avantage ya kozala na kiti wana comme président ya conseil des ministres, ya kozala na avantage na idée ya sika oyo aye nango. Baministre mingi bakoadhérer. Omoni te, baministre mingi bakoki koadhérer na bango, ozomona ngo te. Na bagouverneur. Bagouverneur, tokobeta lisolo ya gouverneur. Mais baministre oyo, nani, le plus kabiliste ke Kabila, nani, Steve Mbikayi, ye wana ye. Bon, oyo ya ministre ya commerce extérieur. Jean Sebusa. Asakota. Donc pour dire ke na kati ya ministre, na kati ya gouvernement wana, bato baadhéra déjà na kati ya vision ya chef de l'État, baza baozela kaka signal ya chef de l'État. Mais po esalama na télévision te, na kati ya conseil des ministres. Nakopesa exemple mosusu ya stratégie. Tomonaki ministre oyo ya mine. Asuspendaki directeur moko ya cadastre minier. Premier ministre aye kosali, aye kolever décision wana. Ngai so naza chef de l'État, nakosepela na dossier wana na mikolo oyo mpona poser acte moko politique ya porte moko ya mosika. Conseil des ministres, seul ordre, seul point à l'ordre du jour, situation ya Kami. Totuna ministre ya mini mpona nini olongolaki ministre ya Kami, nani, directeur oyo ya Kami. Après alingi opesa baexplication: nalongoli mpo ayibaki, exemple, nalongoli mpo azwaki boye, asalaki boye, asalaki yango, nalongolaki. Totali soki biso nyonso. Premier ministre, premier ministre, mpo ani olevaki décision ya oyo ya kitoko bo? Oh non, mpo asignalaki nga te. Bon, yo mpo oza kosignale nga makambo na bino. Ntango nabengaki yo, yaka makambo ya prestation de kasi oboyaki te. Ale bino bamosusu bolobi nini? Est ce que to néglige ministre ya mine to soutenir ye? Oyo to soutenir ye. Alors, qui sont pour? Sikoyo Ilunga Lukamba, yango ozala yango ozala isolé. Donc na kati ya ministre, na kati ya gouvernement déjà boisolé ye. Donc soso tokanisi, totali baidolo balometa ozakende fuba bazosa conseil des ministres, mais kotala par rapport mboka ne ezokende, tomoni na Assemblée nationale, bureau d'âge eza kuna kodécider. Tomoni mpe côté gouvernement démissionnaire. Tomoni mboka ezokende mona désordre, bandeko bena bacabinet bazolela keno bakangi partout. Gouvernement ezali démissionnaire te. Nano bango na langue nini? Gouvernement ezali. La République démocratique du Congo a un gouvernement et ce gouvernement travaille. Le seul problème doit namona gouvernement, loi elobi ke conseil des ministres, motu faut aconvoquer yango le chef de l'État. Soki aza empêché, akodéléguer pouvoir na premier ministre, mais chef d'État aza na empêché te, maboyi na ye. Donc place toza yango wana, c'est-à-dire nous créons nous-mêmes une instabilité. Or na instabilité oyo ekobloquer administration. Nous avons une mauvaise, nous avons un mauvais système. Na ba Belgique ezalaki soki ba 100 et quelques mois, 142, 145 mois, gouvernement ezalaki te. Kuna epa na bango bokosentir yango te. Mpona nini? C'est parce que administration ezosala. Mais mpa na biso awa, mpo bapasseport e bapesa ordre ebima, il faut ministre nde apesa ordre. Alors so baministre wana bazosala te, omona baministère mosusu mouvement eza te. Dossier mosusu nayebisaki tout à l'heure ezali, il faut bodébattre yango na niveau ya conseil des ministres. Donc les ministres ne peut pas prendre une décision sans débat na conseil des ministres. Moko balongolaki po ani alekisaki makambo wana. Boimagine ke ministre faut asala eloko moko ya urgence, asala nini? Yango nabiki problème oyo tozalaki nango ntango directeur ya cabinet chef de l'État ainterdisaki baministre basala mosala e bazwi baprérogative ya gouvernement, bamemi na présidence. Dossier ya 100 jours place ebandaki yango wana. Donc yango nalobi ke mboka na biso tozali na crise te. Oyo toza nango ezali situation moko oyo tonome yango ndeni ya problème moko ya bato, mais crise comme telle eza te, parce que je ne vois pas pourquoi est-ce que conseil des ministres ekose tenir te. Nga nazomona pourquoi te. Baorépondre nga ko ono Ilungu azoyokela chef d'État te. Ah. Mais constitution, ntango tosala système ke président abima na suffrage direct, premier ministre abima na volonté nini, eke bakozala na opinion moko te, bakoki kozala na opinion moko te, mais bazopesa bango obligation au regard article 91 bazala ensemble. Ce que moi je peux regretter, c'est que bacomportement ya Ilunga Lukamba to bacomportement ya Mabunda, bacomportement ya Tambwe Mwamba comme baanimateur ya bainstitution, bango nde peut-être baénervaki. Mais biso na ngambo mosusu tokosilika te, tokoki kosilika te. Ozo comprendre? Tokoki kosilika te, tokomona ngo normal. Alors quand na 91, 92 tozwaki disposition moko ya kocoincer Mobutu, po Mobutu azala nommé na volonté na ye. Alors topousse chef d'État lelo mpe ase comporter lokola Mobutu te. Mobutu nommé na volonté na ye. Ntango tocoince Mobutu, toyei kozwa disposition moko: le premier ministre sera issu de la famille politique autre que celle du chef de l'État. C'est déjà la reconfiguration oyo tozovivre lelo. Eza déjà reconfiguration oyo tozovivre lelo. Ok, Mobutu na tellement malin, abandi kosala débauchage ya bapremier ministre. Azwi vie na biso Birindwa, azwi vie na biso Mungul Diak, azwi vie na bazwi bavie ebele ya UDPS. Soki otuni Mobutu question wana: oh, mais yo nommé Mungul Diak ndenge nini? Atuni bino: oh, bon, aza na famille politique na nga? Aza na famille politique na nga te, aza na famille politique autre que la mienne. Mobutu aza kozwa solution ya journée, mais aza kopesa kimia te politiquement, parce que l'objectif, c'était quoi? Que Mobutu nomme un premier ministre appartenant ya parti, famille politique oyo ya ye te. Yo na nga toyebaki premier ministre wana fala bima ezalaki nani? Etienne Tshisekedi. Mais Mobutu azo éviter, azo éviter, azo éviter. Tina suka suka toke na Conférence nationale souveraine, bisika toponaki ya Tshitshi. Boyebi yango no? Kasi tobimisaki ya Tshitshi yango wana na kati ya Conférence nationale souveraine. Eloko Mobutu alobaki ke ye lisusu te, conférence ebimisi yango, configuration toza nango lelo. On ne peut pas placer le chef de l'État na position moko aboya kotravailler na premier ministre, azala na oyo tobenga yango, c'est-à-dire alamuki na nkanza ya kokweyisa premier ministre, ekoma on dirait mission principale ya président te. Kokomisa yango lokola mission principale ya président, bozokomisa premier ministre dur, bokomisa neti mwa yanke. Nzoka premier ministre souci asuka ya bastratège mpona kokweyisa ye. Natoyebisa bino tout à l'heure, stratégie ya moke, bozoluka majorité na niveau ya assemblée ya pamba. Vrai eloko bozoluka nde bodéstabiliser premier ministre na kati ya gouvernement, bisika oyo aza chef du gouvernement. Premier point, boyeba yango, historique ya gouvernement wana eza gouvernement d'abord ya FCC CACH, ya coalition. Na kati kuna, premier ministre au départ azalaki kaka na 65 bato oyo bazalaka kote na ye, pourcentage. Or les 65 pourcentage wana ya chef oyo ya FCC, nazoyebisa bino ke ezali premier ministre te moto aponaki bango, baponelaki ye bango. E baministre wana mosusu bazalaki têtu envers ye, plus 35 oyo ya CACH. Soki nga na bandi kotravailler 65 wana na kati ya gouvernement, bakose retourner contre premier ministre wana. Ozo comprendre? Sikoyo na kati ya gouvernement, neti ofai na kati ya gouvernement na bino nyonso 35 na 65, obandi kotelemela premier ministre. En tout cas, premier ministre na droit ozala na soni ya kobaki eh, na kati ya ndako na ngai bazobetanga boye, nasali En tout cas. Na démissionné na nga. Sikoyo eloko wana apete, bozosala yango te. Sikoyo bino botuni, oleki, il appartient à la passé, il appartient à la passé. Oh, totuni boye, il appartient à la passé. Bongo président oyo toza nango lelo, Ye kaka. quand le premier ministre qui dit qu'il a longoli décision ya ministre ya nani, ya mine, c'est au regard ya constitution. Ozomona lelo boza besoin na ye kaka, fo bozala besoin na ye parce que choix eza te. C'est comme ça le constituant a voulu, n'est-ce pas, réduire la velléité de Mobutu mpona kofaire comprendre Mobutu ke même si tu es élu na 100% ya basuffrage universel, tu deviens président de la République, okoleka constitution te, ozalaka na se ya mibeko. C'est ça l'état de droit. Donc yango tolobi ke pour nous, bokobimisa 12 millions wana te mpona kolongola kaka moto moko. Makambo ya bureau d'âge, nayoki bato balobi ke règlement d'ordre intérieur eprévoir te ke basala motion, basala pétition contre bureau d'âge, c'est-à-dire basala pétition contre bureau provisoire. Soki wana otuna question moko, sikoyo ndenge tozotravailler boye na un mois, toza toconstate ke bureau d'âge wana esali mabe moko boye, me bokondima te. Tokotala règlement d'ordre intérieur bien, tokotala mabe oyo esalama. Première question nanga na bato balobi ke règlement d'ordre intérieur eprévoir yango te, na question na kotuna bino ezali: boni boni ntango règlement d'ordre intérieur elobi ke au début de la na législature, il faut que député nyonso apesa position, oza na majorité ou bien oza na opposition, faut pesa yango. Balobi bien, balobi temps, bapesi temps, parce que loi ezala toujours kosese par rapport à temps. Bapesi temps na espace. Balobi eh, bino na règlement d'ordre intérieur ya badéputé elobi au début ya législature, il faut que moko na moko apesa déjà position na ye, oza côté ya majorité ou bien oza côté ya opposition. Bopesaki to bopesaki te? Soki bopesaki, loi oyo ya koloba ke au milieu de la législature euti bisika nini? Kasi bisika biso tozoréfléchir yango wana, yango tolobi ke attention, toa na système ya malin et malin demi. Soki bino okanisi boza malin, ya des malin demi. Alors eloko nazobanga nde yango wana, parce que ekomema biso na instabilité ya bainterprétation ya batexte, ekomema biso na banini, ekobanda kolakisa ke toza oyo toza koloba te. Mais ngai nalingi tozala oyo tozoloba, tosala bastratégie. Or objectif eza nini? Tokwesa gouvernement oyo. Nango tokoyebisa bino ndenge tokosala mpo tokwesa gouvernement. Steve Mbika ya longwe ye moko, eza neti nini, mbuma eteli ekwei yango moko. Bozo comprendre ke soki olingi tika nzete, même bambuma ya mobeso ekokwea nango. Bozo comprendre te? Donc bisika sikoyo yango nde bato babenganga moto ya Non, nazo réfléchir, et tant nazo réfléchir, nazo réfléchir librement mpona koloba ke non, on ne peut pas toboma sili na munduki. Sikoyo bino bozozwa sikoyo munduki mpo boma sili yango. Sikoyo nazo regretter gaspillage ya munition. Bozosala gaspillage ya munition. Babomaka sili na manzaka, mais yo biki fana zwa revolver oyo naboma sili oyo. Ozosala gaspillage ya munition. Donc voilà les problèmes. Tozoyebisa chef de l'État, badécision nyonso ozwa kozwa lobi, tolingi te badécision wana ezala source ya instabilité, sinon bakoresponsabiliser yo. Tout ce que tu fais, bato bakoloba: "Ah, tokanisaki ndenge wana, nzambe, tokanisaki ezali ndenge wana te." Alors attention avec banini mosusu ozosala. Tala, babengaka yango opération sans cicatrice. Ozolandanga? Président de la République, c'est une institution qui est logée au sein du pouvoir exécutif. Majorité bozoluka wana na niveau ya assemblée, assemblée mpe eza pouvoir mosusu. Botinda baémissaire ndenge asese batravaille. So bazotravaille na ndenge ase, bango nde bakobimisa sikoyo oyo ya bango motion contre gouvernement. Gouvernement ekwei. Bon, presse ya nini boza nango? Donc nyonso tozali toza na kati ya session extraordinaire, tout ça mpona okwesaka Ilunga Lukambo. Bon, oyo kokweyisa Mabunda ezali pa ete mwa mbongo ebaki. Papa Mole mpe député alobaki yango ba 7000, abi azwaki 7000, azwaki 15 000. Bosiko mpona kokweyisa Ilunga Lukambo, faut bazwa combien? Baviole baza na besoin mbongo, baviole bazala na besoin mbongo, baviole oyebi, baviole baza na besoin mbongo koleka yo. Ah bon? Ouais, oui. Sikoyo bango baza na bakongo bashida shida oyo akokwesa nini obi ezali 7000 bien 15 000. 7000, mais misusu oyo ayebi valeur azwaki 15 000. Azwaki 15 000. Sikoyo d'après bino, mpona kokwesa Ilunga Lukambo, basenga bino kongo eya ndenge omoni na baÉtats-Unis baza na système batiaka ba wanted, c'est-à-dire bazoluka yo, recherche, avis de recherche. Neti ngai, elongi na ngai na États-Unis, so baluka ngo na okute 10 $ te. Mais Bin Laden, so baoluka ye, azalaki en vie, baoluka, babiki yo rechercher Ben Laden moyennant quelque chose, bakotia 10 $ te. Donc Ilunga Lukamba, so boke na logique wana, bokokweyisa ye na valeur ya mbongo ebele. Na ndenge esa bato nyonso, nazala moto ya UDPS, nazala moto ya pouvoir te, naa moto yanga moko, mais napesaka baréflexion ya mboka. Soki oza na raison, oza na raison; soki oza na tort, oza na tort. Na répondre bino koloba ke bureau d'âge eprévoir te ke motion non, nini d'ordre intérieur te ekopekisa, parce que nde bino osala makambo bainformateur, règlement d'ordre intérieur se prévoit bookipe te. Donc soki yo ozoviole, permettre nga mpe na violer. Donc c'est ça le droit na cadre obligation. Quand tu violes, moi aussi je viole. Où est le problème? Yango tolobi ke bopesa mpe juridiction mosusu mpe temps esalaka. Neti nga, so nazalaki député, e yango yango akosaisir déjà nini, cour constitutionnelle yango oyo mpona kointerpréter article na biso oyo tozolobela. Mais bango baosala yango te, bafandi pi. Mais so ntango ekoleka bango guf, après okomi o état de droit te te te. Toza na kati ya combat politique, kotikela motu tan te. Ere yango yango eboso osaisir déjà nani, la cour constitutionnelle mpona kosala interprétation ya article soki 26 na soki 54 oyo elobi ke soki député na débit ou bien na milieu, botuni kaka cour ndenge wana. Cour, oui, eza na débit nde bayebaka appartenance ou bien na milieu. Cour ekorépondre bino ke na débit. So na débit to ba FCC tikali majorité kaka. Souci na nga nde batikala majorité te, mais souci na nga eza kaka dynamisme asala ya bapapa, bayaya ya FCC. Botala intérêt peuple ezali, totala baconsidération mosusu te. Souci na nga, botala intérêt peuple eza nini. E bino bayaya mosusu ya côté mosusu, bozolinga kozwa majorité, eloko na kosengi mpa na bino, mabe na bino ya nini? Vovavova eza trop, boleka, c'est comme si tout est facile. Kasi nemi ntango azodirige FCC, akanisaki nyonso ezali facile. Nzoka lideso baliaka ye kaka na mbuma, baliaka nyama ezalaka wapi? Na kati. Donc bokokotisa bato na kati, bakolia bino kitoko na kati. Ntango bowaka boza bavololo, donc c'est-à-dire moi fufu fufu soki ekauki makasi, bobendi na kati. Baya baluba bayebi makambo nazoba. Fufu ya soki ekauki, obendi na se, obendi na se, soki omona wana mosuku, omoni kaka fufu, mais soki osimbi kaka pwa. Donc yango nabiki bakolia bino na ndenge ya kati. Mpo nini excès de zèle moko bozosalela? Nazo comprendre te. Tani ti vie na biso, vie monene ya mboka na biso, premier ministre azoseka passé ti lelo tozalaka na passé. Bon, nga nga vie na biso ti lelo tozalaka na passé. Mpo nini? Parce que bozonga koboma, bozonga koboma sili na munduki. Yango wana ndenge bagaspillage ya bamunition bozosala ebele ebele. Tokomi vraiment na suka total. So question faut totuna po tosilisa déjà. Union sacrée, tomoni na bagouverneur déjà bakotisaka, sauf Zoya boye kokota union sacrée. Mais décision oyo Gentiny Ngobila azwi ya kokanga marché central, akotia bato ebele na pasi. Tomoni mpe badécision mpe bazozwa komana na ville ya Kinshasa oyo bien te, malgré député mo professeur ayebisi ngai moye bakoyisa te po akoti déjà na kati ya union sacrée. Bon, c'est ça le problème. Omoni sikoyo problème tokomi. Comme tokomi nde yango wana, omoni mamuna nango oloba yango, yo olobi. Soki nga fona tunu nde question, parce que yo otuni nga question na répondre, mais oyo nga na nango oloba, yo olobi yango déjà. Donc se naa so na réponse akopesa yo te. Tolobi na makambo ya ba conférence des gouverneurs, c'est la disposition article 20 200, si je m'abuse, elobi ke il faut convocation ya conférence des gouverneurs chaque année. Biloko mwana ndenge conférence ya gouverneur elobelaka nini? Elobelaka situation ya baprovince au regard ya logique ya décentralisation. Or na décentralisation, toza na bavaleur, toza na bapesi, toza na bacaisse ya péréquation, toza na baautonomie financière ya baprovince, toza na, tu comprends tout ça, caisse ya développement, crédit de développement baprovince. Parce que si les provinces eza développées, c'est l'État qui est développé. C'est comme l'équipe nationale: so bana babon joueur na baclub, équipe nationale ezala makasi. Yango moni bainstituaki conférence des gouverneurs. Mais problème na ngai eza nini? Avant que conférence des gouverneurs ebanda, bato badevansaki chef de l'État. Système ya kodevansaka chef d'État na badécision eza malamu te. Oye déjà ono bagouverneur babengaki nga po esangaki bazo adhérer na Union sacrée. Etutisa nga motema, ngabi: "Ah, mpo na nini boye?" Moto fani conférence des présidents ya nini, ya conférence des gouverneurs esalami, na kati toyoka nini? Bo adhérer na Union sacrée, bo adhérer. Non, makambo ya Union sacrée kuna na kati eyelobama te. Likambo fo elobama kuna ya baprovince: qu'est-ce qui fait que baprovince se développer te? Toa na décentralisation, blocage ya nini, obstacle ya nini? Kuna nde bakosala ba avis et considération pour permettre bazwa la décision. Là, on peut pas parler de la politique, la politique du forme ke bo adhérer na Union sacrée. Bo on peut pas parler de ça là-bas. Et lelo ozosanga bagouverneur baadhérer et sukasuka bagouverneur bamalin, bakindolo malin plus. Baplus malin ke kindolo oyo balobi nini? Tosengi 3 ans oyo etikali, boti kodéranger biso na bamotion, bokweyisa biso na bamotion te. Mpo na kokweyisa gouverneur na motion, ezodépendre na pouvoir central te. Alors kwa boyo tosalaki décentralisation, bozolanda bato ya FCC, bakende kochange mibeko, bapesi mokonzi ya mboka période wana 2011 loboko ya kodétruire, ya kodissoudre même baassemblée provinciale. Nous avons dit que ça, c'est aller à l'encontre même ya baprincipe ya décentralisation. L'assemblée provinciale eko se dissoudre quand? Eko se dissoudre peut-être par rapport ya mandat esili. Bopesi bango déjà nini? Un gouverneur peut tomber quand? Un gouverneur peut tomber soki assemblée provinciale na ye elongoli confiance. Mais oyo na loi wana ya 2011, balobi ke chef de l'État awa, soki amoni ke i crise persistante yali, sikoyo biso awa na kati ya national, crise persistante yali, nani alongoli mutu? To na crise persistante, parce que premier ministre na président baoyokana te. Sikoyo nani alongoli mutu? Non. Donc eloko wana na 2011 nasepelaki nango te. Mais eloko wana toyomi, tookende na logique wana. Assemblée provinciale moko epesi, elongoli gouverneur moko, mais on retrouve ce gouverneur na ta conférence des gouverneurs, afandi mpe. Après, na suka, babete babete masolo akati, babiki tosenga nde 3 ans obotika biso tranquille. Est ezalaka ndenge wana? Donc voilà likambo nalobi ke conférence des gouverneurs elobaka makambo ya baavis et considération, makambo ya province. Napesi bino mpe exemple ya kolobaki na États-Unis, Trump républicain asali buzoba moko boye, même barépublicain baza contre ye, batelemeli ye. Kuna nazoyoka makambo ya Union sacrée te, ke yo Union sacrée entre barépublicain na badémocrate, nazoyoka yango te. Kuna moto na moto na parti politique na ye, mais azodéfendre bavaleur. Eloko nazosenga nde yango wana. Mais soki bino okanisi ke koadhérer, bato baya kokota, nga namona bamagicien mingi babongola motema na bacampagne. Mpo na nini bozala kobongolaka mitema na bacampagne? Bamagicien bazala kobongolaka mitema wana, bakinda wapi? Bakoma bapasteur avec même procédure. Eyeba yango moko alobaki cameraman akweyaka te. Donete cameraman aza ata na bige fire banini moto, akoya te, me bato baza nsima na ye nde bakokwea. Donc mpona koloba tout simplement ke moto na moto atika bisika oyo azali parti na ye. Tocréer monopartisme mosusu camouflé te. Moto na moto atikaka bisika na ye, point. Totala intérêt eza nini. Lelo oyo fo tolobela mingi na crise sanitaire. Lelo toza na couvre-feu. Couvre-feu toza nango, babi totambola mingi te mpo na ba 21 na 5 heures. To na maladi moko boye, maladi wana alingi kolala te. Et voilà. Or na bamboka mosusu baparle vaccin, biso tokoparle masque na couvre-feu. To bamesure na biso yango. Bapays mosusu baosangisa mbongo, basomba bavaccin mpona bamembre. Alors comme shida ya vaccin efuta te, moto aza na intérêt nango aza te. Parce que shida ya vaccin eza nini? Vaccin eza gratuit, mais soki babangi ke vaccin eza 100 $, shida obanda koya na vaccin, kini ozwa vaccin 100 $, parce que vaccin tozozwaka wana mpona voyage. Wana nazoyebisa bino lelo vérité. Biso mosusu tozoyeba vaccin te, tosoyeba carte wana, tosombi yango na aéroport, tozwa vaccin te. Bango cop batambolaka nango nde yango wana, babi carte ya vaccination. Mais nga nazwa va carte ya vaccination te, batekelanga, nasomba, naotambola nango na mati na avion mpe nakini wana carte ya vaccination batekeli nga. Mais pendant ke bato mosusu bazozela nini? Bazozela nde OMS eyebisa bango ke bapays africain topesa bino mbongo mpona bavaccin. Bokozwa te bambongo oyo bosombelaka bajeep. Parce que comment ministre moko aotambola na 10 jeep? Jeep moko eza na valeur ya 100 000 $. Donc cortège ya ministre wana eza na 1 million. Baza ministre moko te, baza soki 65 ministre. Rwanda aversaki mbongo na Pfizer, soki Pfizer, laboratoire moko na bavaccin. Montant eza combien? Oyebi montant oyo tolingi tosala extraordinaire yango? Rwanda afutaki 12 millions. Sikoyo 12 millions wana, boyebi soko représente combien? 20 % ya budget, parce que tona budget ya 6 milliards de dollars. Donc 12 millions mpo balongola Ilunga Lukamba. Or 12 millions wana, tokokende balaboratoire wana, tomipeseli avance. Ozo comprendre? Soki bozeli communauté internationale nde tobengaka bango à témoin, baya kopesa bino mbongo ya vaccin, bozwa te mikolo mpo bango mpe bazolela. Donc c'est le moment tobanda kos'organiser. Et ce moment là, c'est ce moment, et ce moment ci eza moment tokotika exécutif atravaille ye moko te. Mais or période oyo exécutif aza kutu te na poto. Assemblée bazovérifie, cour na nini, Conseil d'État bazovérifie, baotala ndenge baotala makambo ya bamesure sur le terrain. Epa na biso, bango badéputé bazosangana sans masque. En tout cas, maître, tokomi vraiment na suka. Eza mawa nde, eza vraiment mawa. Mais que voulez-vous? C'est ça le problème tozotambola nango, badifficulté toza nango. Mais lelo oyo crise toza nango oyo politique, c'est rien. Eza crise moko, ça peut se résoudre kaka boye et se résoudre nango. Mais la vraie crise toza nango eza crise sanitaire. C'est ici, il faut to se concentrer makasi, toyeba nini tokobatela bato. Sinon nous serons comme bato baosala balecture ya bato bakufi. Oh, ekomi 15 000, ekomi 20 000, ekomi 17 000. Combien de guéris? 15 600 bato bakufi, 14 000 guéris. 14 000 guéris bamelai nini? Lelo toza mpe na vie na biso oyo abimisi kisi. Nayoki ministre ya santé alobi félicitation mana Covid bakomeli na lèvre. Mais prenez ça, 12 millions wana, bokepa vie wana, bolongoli ka 1 million, bobi vie yaka tosolola. Bakisi no babi ezobikisa, zwa nano 1 million, sala nano mpona 80 millions de Congolais. Ya Jérôme Kutabosani wamayelaki. Ozo comprendre? Donc tosomba nanu, tosala ba 80 millions flacon, topesa mwana na mwana congolais nyonso. To nde tozala 80 millions mpe nombre eyebanaka te. Tosombi nano ya 80 millions, topesa congolais moko moko. Tomoni na nzela na masque te, tokangi yo, topesi yo na Covid, tomelisi yo yango, kende kobika. Tosala ndenge wana. Mais wana tozosala ngo te, rien. Kaka ono Mboso fa alongwa, o Mboso aza tala, bakosala discussion ya Mboso na fe na biso mantali wana. Donc na Congo awa, age na nga bayebi te, age na yo bayebi te, age ya badéputé bayebi te. Mon frère, ndenge tokoyeba nombre toza, age ya député mpona koyeba nani aza mokolo, esali une semaine ya débat. Heureusement bo bavia yango mpe bafandaki mpe vie bowumelaki trop. Vie matali oyo, yo miki vie moso ave nango oumeli trop po bimisa vérité o. Donc bango moko service ya chancellerie, rien. Or vie matali oyo bavoyage, vie moso mpe avoyage. Donc c'est aza na bapasseport na niveau bachancellerie place otika yango, baidentification kosalaka biso, zwa passeport, kende kosala boye. Eyebani sikoyo bapapier na bopasolaka ngo obi obumbaka. En tout cas, merci na bato nyonso botalaki biso na Tindika Tindika, na baprovince ti na diaspora. Bosabone toujours na chaîne na biso. Mbala nsima natiki bino. Ciao.